Shalom. Soyez le bienvenu na émission Tosolola Bible. Émission Tosolola Bible. Lelo naye kolobela bato oyo Nzambe abenga. Bato baza na ba grande destinée. Bato oyo baza na ba them people that they have great destiny. Bato baza na ba grande destinée oyo Nzambe abenga. Lelo naye na courage yo, nayebisa yo eloko moko. S'il vous plaît, abonnez-vous massivement, partagez vidéo, commentez, aimez et likez. Tobandi. Nalingi naloba na bato wana: omoni bitumba na yo ezala mokie te, omoni bitumba na yo eza facile te, parce que yo obengama na makambo ya minene. Tala, zonga na kati ya Bible, zonga na kati ya Bible. Bato nyonso Nzambe abenga bango na kati ya Bible, moto akenda, moto amata na bopete aza te, moto destin na ye ezalaka facile aza te. Nabandi na Joseph, nabandi na Joseph. Oyo nga naza Joseph ya libota. Est-ce oyebi komba Joseph? Joseph azalaki humilié, trahir, rejeté, vendu à cause ya promesse oyo Nzambe apesa ye, à cause appel oyo Nzambe apesa ye. Diable ayebaki ke non, destinée ya Joseph, pardon, ezalaki tellement grand, fallait aluka adétruire ye. Mais comme aza ya Nzambe, nayebisi yo, ekokisamaki. Oyo ngai naza Joseph ya libota. C'est pas facile. Moto akweyisa yo te, moto akweyisa motu na yo te. Joseph akendaki ntina suka mpe akomaki place wana. Lelo totanga nkombo ya Joseph, un grand homme, parce que arespectaki ya kolanda nzela Nzambe abanda ekomema ye. Tokenda Joseph, pardon, Joseph, porte na ye, na continue na Joseph, pardon, porte na ye ezalaki, komba na ye eyaki makasi, ezalaki porte ya gloire mpo akota. Omoni bitumba wana, komba wana eza porte ya gloire mpo yo okota, kotika te. Na ye na David, l'homme selon le cœur de Dieu. Yes, oyoki nga bien, l'homme selon le cœur de Dieu. Mais l'homme selon le cœur de Dieu, pourquoi vie na ye ezalaki bongo? David oyo kutu azalaki na kati ya zamba, papa ayebi ye te, papa abosana ye, papa donc papa akontaka ye te, abosana ye na kati ya zamba. David, donc le bayaya balamuki na ntongo, bao déjeuner, David mpo na ye déjeuner eza te. Donc na kati ya bibwele, ye mpe akóma lokola ebwele moko, donc azoyeba te. Sikobi Goliath azalaki porte ya bénédiction ya David, Goliath azalaki porte ya élévation ya David, Goliath azalaki porte ya royauté ya David. Omoni Goliath wana aza liboso na yo, bitumba wana eza liboso na yo. Yo kasi eza nini? Eza porte ya élévation, porte ya royauté, porte ya bénédiction. Soki obaluki, ozongi, okota te. Il faut bundolonga. David a compris oyo eza porte, il faut nakota. Azongaki te. Tala, Bible elobi nde badétails Goliath. Goliath otala eloko, otala mapata. Yes, as look in the sky. Yes, Goliath wana, tala mbinga. Mais tala mwa David, Bible elobi mwana moko ya moke. Mais David abaki te, atalaki gol bitumba na atalaki porte wana eza na ata. Donc mpona David, Goliath azalaki porte oyo fallait afongola, akota. Landanga na deuxième partie. Merci. Kofongola porte wana ezalaki nini? Kofongola porte wana ezalaki, il fallait David abunda na Goliath, David akweyisa Goliath. Ntango David abundi na Goliath, akweyisi Goliath, nde akendaki ndenge nde Saul atiaki ye ka e apesi nyonso kopesa ye. Donc yo ozomona bitumba wana, olingi ogive up bitumba wana, olingi otika te, moto akobundela yo mpe ozala te. Yo moko faut ose lever, ocombattre, ose battre, pardon, obunda na bitumba na fight your battle, mpo moto akofight for you aza te. Yo moko bunda jusque okolonga. Bato nyonso oyo natangi na Bible, namona moto oyo nkombo na ye etangama na bopete te. Moto nyonso nkombo na ye etangamaka, oyo babengi ba héros, moto nyonso nkombo na ye etangamaka avec mai ya miso, avec humiliation, avec combat, avec baproblème, mais batikaki te, babundaki jusqu'à la fin ti balongaki. Yango na oyebisa yo, soki Nzambe abenga yo na makambo ya minene, yaya, quel que soit ese présente liboso na lokola Goliath, bunda olonga. Oui, oyoki nga bien, bunda olonga. Kose retirer derrière te, kozonga nsima te. Yes, don't step back, move forward, bunda bitumba na elonga. Depuis kaka na comprendre ke Nzambe abenganga, bahéros nyonso to wana nde nalobi, depuis kaka na comprendre, je suis parmi. Alors nayebisi yo, na comprendre yango nabundaka bitumba ntina olonga. Obunda yango dans les prières, obunda yango dans Nzambe olakisa yo. Quelque soit humiliation ekoki koya, quelque soit problème ekoki koya, quelque soit rejet ezali koya, pour moi je regarde l'Éternel, naotalaka Nzambe na nga. Nayebi ke lokola Nzambe aloba likambo wana, ekokisama. Loba Nzambe aloba te, ah, lokola Nzambe aloba, lokola Nzambe abenga yo, ekokisama. Soki bato kose comparer vie na ona mutu te, o ye kutu bien, ye kutu aye lelo, ye te, ye ta mosusu abengami na makambo ya mike mike. Peut-être yo oza mère de la nation, sikoyo nation ozala mama na bango. Nabengama kozala mère de la nation, bitumba na ngai eza moke te, ya monene. Nayebi yango mpe nabanga yango te. Na olonga, yo mpo olonga. Kobanga te, tout est possible à celui qui croit, à celui qui croit. Yes, just believe, just continue kaka kondima bitumba na yo, olonga ngo, olonga ngo. Ata ozocomprendre te, yo bunda kaka ntina suka, bunda kaka ntina suka. Josue laka azobunda, ayebaki te so baokóma to baokóma te. Moïse asuki na nzela, akufi. Josue akokaki komona mpe ke non, esili mpo na ye, parce que espoir ezalaki epa Moïse. Des fois totiaka baespoir na biso epa bato, kotia espoir na yo epa bato te. Amoni kaka Nzambe alobi na ye: "E Josue, prends courage, fortifie-toi, prends courage, telema, kende, mipesa makasi." Oza mobali, naza mwasi. Oyo asolola na Nzambe, oyo asolola na Yesu ava kutana na après koressusciter na ye, ava kutana na Pierre, ava kesola badisciple, oyo akutanaka na Yesu. Mwasi oyo avandi awa, mwasi oyo azotala nga, telema, bunda olonga. Yo moto obengama na makambo ya minene, kobanga te, Nzambe aza na olonga. Continue jusqu'à la fin, moto akitisa yo te, ndoki akitisa yo te soki ocomprendre oyo ozali. Merci, Nzambe apambola biso. Babai.